Na nga oyebi ti bango na bango ba Antoine et puis bamama na bango ba Aminata, donc baza mpena ba vrai ndoi. Donc oyo mwana Antoine, oyo mwana Antoine, oyo mama Aminata, oyo mpe mama Aminata. Donc aza neti mpena papa epa na nga. Nanga na respect ebele mpe Koffi Olomide asala ebele na musique et puis nazalaka mpe na babiloko ebele na kopiaka epa na ye artistiquement. Donc c'est ça. Soki mama si ayambi ye, donc seke domoni ondire kala pe te, bakoyamba ba Didi Stone, bakoyamba bandeko ebele ebele ebele. Donc c'est bien, alakisi ki aza mama. Mais soki mare na biso Semeka Laurent Sokoko ayambi ser, soki ayambi ye, donc c'est que ça va. Mais ye moko vi na biso lombe Semeki. De Banza London TV. Ekosala droit de réponse ntango otalaki, ntango oyoki makambo. Soki otalaki te, me nde na komisa information bamikolo ndenge wana, bato ntango ozomona biloko ya bongo. Bozoba, bozoba ezalaka na age te. Boso bango mpe baza vexe quelque part na makambo moko boye. Soki oncle na ngai Bubuli Yondela aza quelque part vexe na makambo moko, so oncle na ngai Izebola, tonton de tonton, tonton Didi Soni mpe aza vexe na makambo moko boye, ozoloba nini? Fo bazo eza kaka droit de réponse. Makambo eza mikolo oyo, yebi ye mikolo eleki na komena bamaîtrise, omoni teke mikolo oyo esprit change, parce que namoni ondire bayi bamona ondire soki neni te. Mikolo eza mpena donc tiko tak, donc. De Banza London TV. Bato basali vidéo biso, namoni kulutu Iyondela, namoni. Sikoyo nakoyeba biso eloko moko. Bouboul Yondela, c'est mon oncle, j'ai un grand respect. Tonton Isebola, la même chose. Tonton de tonton, tonton de tonton, apelisaka moto. Nga na répondre na place na bango. Voilà, moi j'ai un grand respect na Koffi Olomide. C'est un papa. Nga kutu na conseil na kopesa ete, mais nga mpo na nga namona ondire mutu lokola Koffi Olomide aa na eloko akoprouve te. Il a tout fait. Mpo na nga nakoloba kaka, faut garder ane kaka silence, agardaka na ye maîtrise. Ata soki ayoki bazofinga be nini, agarde na maîtrise. Mais motu mosusu omoni akokosupporta ngo te. Vera mbokuta akokosupporta ngo te, bongo nga na kosupporta ngo, ngai na oko. De Banza London TV avec Debrino Original. Amis téléspectateurs, bienvenue dans votre chaîne Debanza London TV, dans votre émission Totika Place na Culture, représentée par moi-même, votre humble serviteur, M. Mago, l'apôtre de tous, eux, les journalistes, autrement dit, mobali Nzambe. Déjà, merci Nzambe apesi biso makasi makoki ya se retrouver lisusu na tongo ou bien pourquoi. Et comme je l'ai toujours dit, donc sans Nzambe, biso ba Mago toza pamba. Nzambe apesi biso makasi makoki ya moto moni susu mokolo lelo moni ngai Mago nazalaka censé ya kopesaka mingi merci epai ya Nzambe, parce que Nzambe nde mokolo bafaire. Lelo l'émission ya référence na ye mwa mbango, toye kokanga artiste ya mboka, moko ya bachanteur ya mboka na nkombo ya Shula Eshu Chéri. Toye kozwa ye en plein tournage ya clip, en plein tournage ya clip ya nzembo oyo asaleli mokonzi ya mboka Fatshi Béton. Lokola tozwi ya plein tournage ya clip, na profite mpe nameka moke koswane par rapport ya évolution ya musique ya Congo. Tobeta mwa moke masolo mpe ya artiste Fally Ipupa oyo a rempli salle ya Arena, salle ya 40 000 personnes. Et puis tokobeta mwa moke masolo mpe ya ye moko Shula etaki artiste ya mboka, parce que makambo eza ebele akosala. Mais tozwi ye mwa mbango, aza plein tournage ya clip. En tout cas, boteni biso rigueur te. Déjà bo bakofungola caméra, napesa Shulai bonjour. Bonjour, bonjour Margot Mobali Nzambe. Sassou Nguesso. Oui. Lipasa aigle. Oui, wana bakombo ya mikolo. Mpona nini? Sassou Nguesso ezali mpona parce que bazali koyoka na bino Mobutu. Ozo comprendre, tokende baréférence biso, otali bakwe na nga ya libandi na nga ezalaka na Sassou ti. Donc yango wana. Puis lokola mpe Sassou Nguesso na Mobutu bayokanaka bien, bazalaka koyokana bien, tokopiaka makambo ya bien, makambo ya bien nde yango tokopie. Et puis lipasa aigle yali parce que bamusicien congolais, certain nombre baza mite ya mabe, bazoboya koreconnaître bienfait ya moninga oyo azosala. Par contre bapère na biso basalaka, bato bandimaka bango, baene na biso basalaka, bato bandimaka bango. Mais ya Fally ekomi ondire bayinaka mwana motu ndenge wana te quoi, parce que bon, nafingami trop na TikTok nde naza kodefendre moninga. Et puis nga mpe nafingi bango, tofingani mpena bien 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 bien, parce que yebi nga asalaka blague te. Naza na un grand respect pour tous les hommes et pour toutes les femmes. Bana basi oyo bafingai nga, na recadre kaka bango, nafingai mpena bana basi te, parce que yebi nga aza papa bana basi. Na recadre surtout les filles et puis les garçons. Mpena tokomaki na bainsulte ya somo, parce que nga naza mwana mobali, naselesaka faire te. C'est pas parce que lokola naa musicien, naza na motema nde eza ya ebende, nde motema nde eza ya mosuni. Biso nyonso nous avons un même cœur, hein, toza na motema ndenge moko. Donc c'est pour cela. Et puis bon, yango wana bato abengi nga lipasa aigle, surtout comme lipasa aigle kombo wana eyaki plus quand j'avais publié vidéo tosalaki na Fally jour anniversaire na ngai. Il y a un monsieur na une femme bakomaki vous avez le même visage. Ya vidéo wana, je crois okomona nga, vous avez le même visage, c'est comme des jumeaux. Nasekaki fille moko oyo okoma lipasa Fally, boza bamapasa nde. Ah, lobeti lisolo lipasa mpe na ndenge etikali. Na ndenge quand même nazo reconnaître ba bienfait ya Fally. Fally aza na besoin soutien motu te. Aza na besoin bato musicien mo batya ye poids te, parce que il est fort na minute oyo. Mais certain nombre ya musicien oyo toza mpe pour ye, tomona ye non, akozala délaissé te. Donc akozala même ye moko, parce que c'est son temps, aosala temps na ye grave, aosala temps fort na ye. Mais tomona ete batutu bakozalaka to ndenge bazala contre motu moko, faut bavie ezala quand même partagé. Ndenge omonaki quelques amis, tomonaki, namonaki mpe moto na nga Chidita asalelaki ye bavideo ya encouragement. Nga moko oyebi toujours babenga lipasa aigle, nasalaki toujours ya na biso Blaise Bula mpe asalaki, Lacoste mpe namoni asalaki. Et puis ce que moi j'avais pas admiré, ozomona Bacamerounais na Baivoirien, nasalaki bango mpe video, basangani mpo baya baétouffe culture. Et puis bamusicien na biso, bamusicien, bacollègue baya na biso na bamasa na biso mosusu bafai na bango nye, bapréféré mpe na Bacamerounais baya baboycotter concert ya Fally na Baivoirien. Mais bayaya oyo mpena babanda makambo yango mo avant, bafai na bango non. Tosoli na sere nanga Floriane Mangenda, mama bawarrior, abi nanga meshulai eza nini, abi nanga même papa Josala tuna ye mokolo mosusu ve bambasa ese Floriane, nazo comprendre te bayinaka mwana wana Fally pourquoi. Donc actualité eza mikolo, eza actualité ya Fally, tokoboya yango te. Faut toyeba koreconnaître mpo obima no jaloux, obimi no ndoki pamba na likambo ezomonana na miso ya bato. Na bato misusu baofinganga na se porte parole, j'assume, nasime. Me boyebi yango bien, neti nga mobali, neti nga nakoza porte parole ya Fally te. Me naondima makambo oyo ndeko oyo lipasa osala ya bien ezomonana. Arena eza na Kinshasa te, plus de 40 000 personnes. Te 40 000, plus de 40 te. Ah, mais déjà bo bato batikala ye na libanda po poto eza ke yoka na yebisa yo, poto ezali ke so osala eza ya 3 personnes, bakosala excédent ya 2 personnes, so 6 personnes na bobeti, botikala libanda. Biso osalango na baconcert azali ko toyebi mpena na Marina, na Madu, na Saint Jos, bato libanda sala esanzi bato, sala yayi peut-être mosusu ya ba 3000 personnes, mais mbila biso obakisika ata 10 personnes na kati concert, bobenga plus de 10 000, bobenga plus de 3000 personnes, parce qu'il y avait encore aussi des gens dehors. C'est ça. Shulai, mais mpo na nini kokóma ntina niveau oyo ozoyeba awa ke koswana na bato na bacommentaire? Pourquoi? Te, bato mingi oyo plus na répondaki eza bato peut-être nayebi mwa ndambo. Omoni biso na bato tofingamaka, tozalaka toujours calomnié dans toutes les façons. Mais mona moto mosusu azolobaka, atika loba. Et puis faut mona neti yo, neti soit disant musicien moko, leader moko, oza na motu ngo pembeni, mwana mwa aza neti elima monoko ndele libula wese, aza mokuse, ozotinda ye afingaka bato. Est ce que eza normal? Bayebi koloba na kindengo. Kotangelanga bakombo bana wana te, s'il vous plaît. Non, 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 s'il vous plaît. Kotangelanga ngai, so yo otindi moto afinga nga, na ofinga yo moto otindi aye mo ayi moto atindaki ye. Donc ngai moni naza a beta masolo na nga, beta masolo ya Fally, beta masolo ya JDT, beta masolo ya Lacoste, beta masolo ya bato toyaka bien, bayene na biso neti Awenge, naka na respect na bango. Bayene na biso Awenge, génération wana nyonso, ntango ozwi Wera, ozwi JB, ozwi ya Blaise, ozwi Tata, ozwi Marie Paul Masela, en tout cas j'ai un grand respect mpona bango. Beta peut-être masolo ya bapère na biso, bapapa Josar, bayene na biso Awenge, je vais te répondre. Masolo oyo eza neti bacollègue mosusu, mpo musique eseka boni, tosola bien, tomanche bamote. Nalobi na yo, tosola masolo na nga, masolo ya Fally, masolo ya Lacoste, kobetelanga masolo ya bato misusu, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Naza na respect ya bato baotalanga, moni nga sola nanga makambo na ngai ya madame, makambo ya bato wana bango bien. Est ce que lelo tokolobaki Shula yakomi koswana na bato, to ezaki orépondre bato parce que olingaka bétise te? Parce que bato babenga trop mpona bacommentaire wana, ngai amonaki yango. Mais na bino, ntango moto afingi yo mama na yo, moto yango mpe ntango mosusu oyebi ye, faut tike bongo. Un homme comme moi, j'ai des couilles. Moto afingi nga neti mama na nga, na otika ye. Moto afingi nga papa na nga, na otika ye. Mais non, eza ya biloko mosusu barépondaka, eza ya biloko mosusu barépondaka te. Bato oyo narépondaki bayebi ke nayebi bango, narépondaki bango, c'est ça. Est ce que oza na video moko osalaki namona bato même na bapage, oza baye émission mokusu, obeti disque esimbi te? Sincèrement, bato awa oza bakokema moko, ozo ba artiste affaire. Nalobi na yo. Kasi na ngai nazokapela yo kaka te, eza kaka video osali ti. Omoni Margot, omoni pourquoi naoboya, omoni naoboya kosala bémission, mpo naolinga babétise te. Margot, nga aza mpena noko na vrai jo, naza mpena mbila pene oyoka mpena ke vrai mbila, et puis naka complexe te. Omoni nga, so nayi complexe na nga, naboya ta mosuku ondima makambo Fally aosala, naondima ngo parce que ezomonana clair. Alors tozala bien naa na respect bato baotala nga. Napesi toutes les chouchounettes na tous les chouchou bambote, et puis napesi bawarrior nyonso mbote na bapopilogue, napesi bino mbote. Siko mpo na nini bato bazoyina yo? Mpo na nini bato bazoloba porte parole ya Fally Ipupa? Bato bakoyina nga te. Yesu kutu mwana Nzambe, bato tu te balinga ye. Margot, Fally ye wana osala makambo bien ya minene, bato nyonso baolinga ye. Toza na combien de yaya oyo ya musique? Toza na combien de papa oyo basaleli Fally video? Peut-être namoni kaka grand père te wana, eza façon nga nalobi. Soutien na biso tozo apporter yango peut-être mpo to encourager. Eza neti millionnaire so akufeli, atanga na bamillion, azwa kaka bacotisation ya bato. Ça veut dire akozala na besoin nango te, akundaka ebembe na ye. Mais lokola ezali naturel, eza eloko moko eza logique, eza naturel moko ezalaka, il faut passer par là. Eza basens moko tolekaka nango. Nalobi na sens te ke alobi te ke aza na besoin nango te. Nalobi na sens ke totya ye poids te, il est déjà ce qu'il est. Aosala makambo oyo ya minene ezomonana, mais quand même ke faut qu'on reconnaître bienfait na ye quand même, parce que na époque ya bato misusu mpe bandima ye mpe bango boregnaki, bato bafandi na ndako babetela bino maboko, bato basepela na bino. L'heure ekomi sikoyo toro bato misusu barenye, bomona yango mabe. Pourquoi? Nga nalobaki kaka ke so ofingo amise na ofingo oza moto nayebi mpe motema na ngai tuti na tuta wana tuti yo, c'est clair. Shulai. Oui. Bacompétence, bacapacité oza nango, parce que nga nayebi capacité na oza moto oyo soki ozoyebana nayaka baconseil no obisaka mpena oyo balabalaki mpe okóma na pour moi chamoso na mémoire ya bien. Mais mpona nini te ko yo moko bato nde baloba koki kozala mpe focus na carrière noke na place odiembelaka kaka? Te, naodiembela te, arrêtez. Naodiembela fonction de quoi? Mais ça se dit, bato nyonso bakoloba. Mais talinga te. Kaka mpona video bosalaki yana yango mokumisa bali. Aza mutu F'Victeam, nga aza parmi bacofondateur na nga. Ya solo? Zwa moko mosusu Fally, tuna ye sola na ye. F'Victeam? F'Victeam, ngai naza parmi ba F, donc naza neti, eza neti mwana nga. Moko mosusu yamba ye, tuna ye, loba nde makambo oyo akoyebisa yo, parce que l'heure Fally azosala album na ye, so ezalaki bamusicien bapesaki chance, bayaki mibale, nga na JF Ifongi, pasteur JF Ifongi. Apesi ye moto JF Ifongi. Et puis na soirée ya droit chemin ya liboso na Bruxelles, tozalaki ka deux musiciens. Okoma évangéliste. Évangéliste chef Ifongi, oui. Bamino bamisi. Tozalaki mibale. Première soirée ya droit chemin na Bruxelles, tozalaki ngai na JF Ifongi. Topesa ye chance ke aesimba. L'heure bazongi, l'heure azosala banini ya droit chemin, il y avait que le seul musicien à l'époque oyo abengaka ye chaque jour, basololaka. L'heure wana WhatsApp eza te. J'avais une copine au Canada, nakotanga nkombo na ye te, akoma lelo mwasi ya libala, oyo azalaki abengi Fally, abengi nga biso bosisi bokati, azosala biso conversation trop, mais masolo na biso ayokaka te. Fally aza mutu na nga ya lelo te vis-à-vis baengagement ya komi no, baengagement tokomi nango, toza misika misika. Mutu mpo azala pire obe mpo azala vrai mutu eza te, faut bomonanaka pas de temps à temps. Pourquoi on dit loin des yeux, près du cœur? Ozo comprendre, aza mutu oyo toaka na ye bien, esali ke toye okutana lisusu. Namoni on dirait, oh, mais bato ti on dirait bazo, non, quand bato ti on dirait bokokoma contre mutu moko, mais non. Monsieur le attends, mais comment moto moko mpe bato nyonso bakoyina eseka mpe ya un problème? Eh, yo yebi Congo te. Bavie na, arrête, oyebi yango bien te. Bavie na biso basalaka mpe période moko basuccès, bayina bango. Bavie na bapère na biso, bavie na biso bawera basalaka succès, akoma na baproblème ebele mpe na bamikolo ebele. Bajibe mpe basibisaka bamakambo, akoma na mpona mikolo ebele. Mais sikoyo ya Fally, on dirait eleki ya ye. Sikoyo on dirait eleki mpena ke non, comment osala? Donc ya ye on dirait eleki. Omoi na mboka oyo, so ozalaka neti osimbi flambeau, neti na minute oyo azodiriger number one, bayini fo bakota, aza number one. Ko boni boye, ko tosola nini? Tosola parce on dirait sikoyo olingo okende te mikolo na osola mabe. Naosola mabe, na respect na bango makasi. Tunanga nini moni na minute oyo fo kosola mabe. Bon, na retire boni boye yango mpo olingi on dirait tosola so ndeni te. Tala. Bien. Oh, tobandi bien, mais tozosola bien. Nana problème na mutu te. Oattaquer nga, na koattaquer yo. Oza bien na nga, na osala nao bien. Edenga, nalingi mpena tosala émission moko. Nazoyede me koyelanga bakomba bato awa. S'il vous plaît. S'il vous plaît, nga nalobi na yo siko so ozoyelanga bakomba bato awa, c'est mieux tokata émission. Koyelanga bakomba bato awa te, nayebisi yo bongo. Impression yo opesi bato, ça se dit na minoko ya bato ta mosusu yebi te, mais nga nazo informe parce que nga sikoyo na bino kotangelanga bakomba bato awa te, s'il vous plaît. Kotangelanga bakomba bato awa te, nayebisi yo, otangelanga bakomba bato, kotangelanga bakomba bato awa te. Eza émission na nga te, papa, émission ya nga. Émission na nga, mais sikoyo faut imposer nga na bakomba bato. Tuna bo, tuna nga sikoyo makambo na nga. Eza na tuna question. Tuna nga makambo na yango, tuna nga bakomba bato. On se reproche na quelque chose. Yo ozeba te pena kosola na motu mo abangani te, oyebi te. Alors sikoyo nayebisi yo kopose nga baquestion ya bakomba bato awa te. Mais tika na question na nga. Voilà. Problème na nga ezali boye, Shula, actuellement bato tout bacomprendre que olakisi ke visage noki ozosoutenir bato bazalaka. Bien na nga ezala clair, na soutenir Fally, naza bien na JDT, naza bien na Lacoste, na nani lisusu? Nani lisusu? Toza ebele oyo toza na biso na même morale. JDT, Aigle, Lacoste. Na nga moko. Bongo bona pomne héritier. Te, ah, Héritier wana leki nanga, tokosana problème te. Moyi bamisi ebele, otangi bango te. Ah bon, peut-être na obosana neti Héritier kutu, opesa bachance mpo tokozela album na ye bimi, kozala bien. Très bien. Tofandi awa na kuti, ozosala clip ya nzembo ya mokonzi ya mboka. Très belle chanson. Nayoki nzembo wana, toka nasepeli, namoni ya moko kina nesi bekota batiabo ya surtout mpasi ozokambola loketo wana. Inspiration wana euti wapi wana? Te, mais eza kaka bato ebele basaleli mokonzi. Biso mpe tokoti na mwa tochange mwa style ti mwa barumba mpe betami, mwa bangosima mpe betami. Oyebi nga sa mwa wenge moke moke kaka, et puis mwa zaiko mwa mingi, et puis bon, c'est ça, c'est ça. Quand est-ce que clip ezala? Clip déjà parti, alobi eza disponible. Na travaille na Bob professionnel. Bob Kokisa. Bob Kokisa pro, donc lobi déjà clip eza. Ah, ouais. Alors nzembo, tu as été contacté par qui? Babengi yo mpona parce que bino? Il y avait un certain nombre de musiciens basalaki liste. Moi aussi, j'ai été contacté. Babengaki ngai, tokendaki, toyaki na hôtel au Boirie, je crois, vers Kitambo, et puis deuxième réunion toyaki na Pullman. Nayaki na bamis ebele, babendoson, toyaki na bapapa Bozi, toyaki na bapapa Josar, toyaki na bamanda Chante, toyaki mo ebele, toyaki na batontolai, tozalaki na baleki na ngai Ibrator, tozalaki vraiment mo ebele, ouais. Mais ozomona te, en quelque sorte nde bino baartiste, permettez-moi pour le temps, bino baartiste nde bozocontinue kaka kocréer baproblème, parce que eza genre babiloko moko, bamakambo tobengaka bakombata, baotema biloko, oyembelaka bakonzi tutu consort. Ozomona te, en réalité ezosala mpe mwa malamu te. Shulai, etant que leader d'opinion, parce que bolakisi mpena image sikoyo, bato bacomprendre. Toyembeli Rwandais, toyembeli Tanzanien, toyembeli Rwandais obe Tanzanien. Démocratie faut ezalaka Congo. Bandeko na biso faut bayebake démocratie faut ezala eya même na musique, même na oloba bato faut bazala na vie na bango partage. Comment bino bolingi bato faut bazala na vie na bino? Toza na démocratie na motu ya moto azali aosoutenir oyo, aosoutenir oyo, bato nyonso bakosoutenir motu moko te. Donc eya même na poto, omonaka gauche eyali, droite eyali, bato ya droite bazali, bato ya gauche bazali. Ese bato ya droite bamenaçaka bato ya gauche, bato ya gauche bamenaçaka bato ya droite? Non, gauche ezali, droite eyali, voilà. Conviction nini yango esali neti mpona na yo? Conviction nini pene puso oyembela mokonzi ya mboka? Osanti nini oyembeli nzembo? Mokonzi ya mboka? Eloni omoni mpo oyembela ye? Mokonzi ya mboka aza na Congolais neti nga. Et puis na mwa temps moke tomoni mwa makambo ya bien, na mwa temps moke tomoni mwa makambo ya bien, mwa makambo ya bien. Omoni nini ya bien oyo? Mwa makambo ya bien kaka na ntina napesa badetail te. Topesi ye sikoyo chance ya deuxième mandat, asilisa baambition na ye, asilisa baprojet na ye oyo aza nango. To boyembi kaka mpona yebiki bino bolinga lolombo, ta mosusu mwa cachet ezali. Déjà yebi yango, benga na genre bamisa lokoso te. Na vivaka bien, je suis sorti d'une bonne famille, na vivaka bien na bien. Makambo oyo ta mosusu bato baomona lelo, nga nakola nango, nayebi poto na mwana moke, na vivaka bien. Oyebi, na vivaka bien ti lelo. Ezala na Kinshasa, je vis bien, ezala na poto, na vivaka bien, naza sans complexe. Quand je fais mon travail, ezali na lifuti nango. Naosala mosala mpo eza na lifuti nango, mais naza mpe na conviction moko profonde. Nazali koappuyer mokonzi ya mboka numéro 20, na kovote numéro 20, Fatshi Béton. Je fais mon travail parce que faut ezala na lifuti nango, mais naosala yango te ke na lokoso, mpo so na lokoso naosala yango par ci par là, parce que même badéputé nayeba na badéputé ebele, nayembeli nanga député moko te. Mais nde eza mpe kaka bino bamisa boyembeli kaka mokonzi, boza ebele boyembeli kaka. Ah, mais boso bamisa tosala bango afi moko na ndenge avote mokonzi ya mboka. Na contexte kaka ya mbongo. Bon, wana bino nde bolobi. Po bozwa kaka sukasuka. Mais bon. Non, ozwi te. Eza mosala ti ayo motunanga makambo na baémission. Nga na osala mosala na ngai. Omoni mikolo na nana mwa baimage nazongisi mwa baesprit moko nango, nazalaka nango kala ndenge naka nasalaka mwa so 5 mwa 6 mois na wenge. Donc mikolo mpena naosola mabe, so moto oye mabe, ezala mokolo, ezala mwana moke, en tout cas okutana nde mwa be te. Mikolo mpe naosola mabe. Olobi awaki moto nyonso azalaka ta na ye, oyo eza ta Fally, yo obi aza numéro 1, yo moto olobi yango. Ngambi nalobi yango. Mais est ce que ozomona te ke lelo ntango nabi awa, comment moto moko bato tu bakoyina ye? Olobi ke ezalaki période moko mpe bapapa na biso mpe bakomaki na bayina bango mpe. Mais likambo oyo ya Fally Ipupa, même na niveau ya bacombattant, ozomona te ke en réalité Concert ebetami mpe ebetami. Te, concert ebetami. Nafungolaki yango champagne. Yo ozalaka makasi na video, namoni video te. Ah, ezali yo nde ozwi te. Napesa yango otya na émission, naopesa yango otya na émission. Nafungolaki yango champagne. Très bien. Mpona biso ezali mpona Congo motengene, parce que Congo, c'est le Congo qui gagne, mais oui. Mais likambo ezali, ozomona te en réalité comme lokola mwa babras de fer moko boye kote, ozomona bacombattant baye basali so émission, baye koloba bi bazozela sikoyo na Belgique, bazozela te. Baa déjà na échec, baa na eloko ya kosala te, baosani baosala ni papa bino bokino tya lwa na mboka bato na leta. Ata nde toyala so leta telemi na nakofuka na leta, même bakulu na baosala batere na bango mpona leta atelemeli bango te. Nzela ozomona makambo bakulu wana na osila leta, batya leta ezali likolo, eza Nzambe, na se eza baparent na leta. Ocomprendre? So bayaki fort, fallait concert wana ebeta te. Papa, bino boye na mboka bato. Bopesa mpe loi na mboka bato. L'État alakisi bango ke la force reste la loi. Voilà, la force reste la force. Omonaki image bapesi ya plaque ya 40 000? Bien sûr, moi je suis informé, nga naza na kati wana ti. Bato babi eza baje ya baje. Eza problème te, mais il a mérité, a mérité, a mérité, a mérité yango. Papa oyo aza na tembe, akende na kobeta. Nga nalobi so tozoboya, natie na nga na kati. Soki tozoboya ke moto wana bendela miziki mikolo oyo eza Fally, arene eza wana ti. Bato bana bambongo mikolo, oyebi ke mikolo bamusiciens bana mbongo, oyebi mikolo toa na bambongo, oyebi mikolo bena bamusiciens bana mbongo, arene eza wana. Côté artistiquement, côté spectacle, le capté na concert? J'ai aimé Afali, en tout cas bravo mon frère, bravo Aigle. Ça, c'est le tonton de Warrior, le papou de Chouchounette. Moi, c'est le tonton de Warrior, le papou de Chouchounette. Lui, c'est le papou de Warrior, le tonton de Chouchounette. Est-ce qu'on comprend? Naza tonton ba Warrior. Et puis Fally aza tonton ya ba Chouchounette. Nga sikoyo nazali papou de Chouchounette, ndenge Fally azali papou de Warrior. En tout cas na félicité parce que alakisi professionnalisme, azalaki na maîtrise moko na podium, je m'attendais pas ça. Spectacle kutu, y a rien à dire. Nde kutu abandaki na satandai nango te. Abandi musique ne trop bien. Félicitations Fally Ipupa, number one, mon jumeau. Et puis ayaki na maîtrise moko, ah, non, non, non. Tozozela nini? Tozozela featuring ya nombale boyemba. Soki oye oya na nga to na featuring na biso na JDT. Donc litanga nabimisa chindo, eloko ya mokonzi ezobima chindo. Oyebi chindo? Nayebi yango. Chindo ezobima to obina na badanseuse. Le temps chindo ebima et puis tosala JDT, azobimisa mpe eloko na ye. Et puis to wana featuring na JDT. Deux plans, bozalaka informé, to wana featuring na JDT, motu na ngai mobala tante. Et puis bokika bamala na ye mpe azozela libanga na ye na kati, mon cousin Bokili Lokonde Fapekato Decos Mokoko, leki na ngai Gelor Ingila le boss azozela mpe libanga na ye ya Fredi Mingele, président Libis Lengo. Nayebi ke baozela makambo na bango, Popol Bakemba, Ege Frank Ayembe na Panama, bato wana tu baozela featuring na biso na JDT. Shulai, lelo nalingi nazwa nanu Tati Lukusa, bogos. Impression par rapport à makambo ezoleka tout autour ya baartiste na biso lelo. Mpena apparemment elakisi ke Fally Ipupa, napesi ye mbote, ba félicitation na papa na ye oyo toyebi ke apesa ye makambo na côté ya musique, kofoli moto ke je le salue aussi, place aotala biso. Apparemment nde babi courant mpena eza malamu te parce que emonisami siko. Pourquoi nalobi bongo? Il y avait un vidéo jour ya concert à Fally Ipupa, je pense qu'il kozala avant Fally, concert à Fally. Il y avait une vidéo ezalaki ezalaki circulé. Namoni na vidéo, namonaki kulutu Boboli Yondela, namonaki kulutu Di Badiata, namoni tonton de tonton noko ya badidition, namoni mpe na ve na biso Isebola. Makambo namoni vi abimi na vidéo, mais kolanda vidéo ya maloba balobi, bato balobi ke nyonso tu balobi wana ezalaki babwakeli Koffi Olomide bajeton. Toye komona ye Laurent Sokoko oyo lelo aza mingi mpoche ya Koffi, aye kosala droit de réponse. Ntango otalaki, ntango oyoki makambo, soki otalaki te, me nde nakomisa information bamikolo ndenge wana, bato ntango ozomona biloko ya bongo. Buzoba, buzoba ezalaka na age te. Boso bango mpe baza vexe quelque part na makambo moko boye. Soki oncle na ngai Bubuli Yondela aza quelque part vexe na makambo moko, so oncle na ngai Isebola, tonton de tonton, tonton Didi Soni mpe aza vexe na makambo moko boye, ozoba nini? Fo bazo eza kaka droit de réponse. Makambo eza mikolo oyo, yo yebi ke mikolo eleki na komena bamaîtrise, omoni teke mikolo oyo esprit échange, parce que na mono ondire bayi bamona ondire soki neni te. Mikolo eza mpena donc tiko tak, donc omeki ozwi. Yo moni te bato oyo bandosala neti bafinga na TikTok, biloko bazwaki, bazwaki mpena bakare la boka oyo ya Savimpi wana ya minene. Etali nga te, tika baje. Leader d'opinion aza zoba te, aza motu moko obinela ye kosala bablague te. E leader d'opinion tobunda kuna jide te na podium na concert. Naza kuna te mpo bakotikala kolinga nga te, bakoya miziki na nga te. Bato balingaka nga bakokoma babêtises te, bakofinga nga te. Omoni bato balingaka nga bakotikala kolinga nga na bato bazolinga nga su mikolo, mpo nga aza na bachuchu net na nga. Yo oyaka miziki na nga, nabakisi, oh mais oui, eza neti bato moko boye bamoni ke mutu moko azokotela bachuchu, mutu moko azokotela, akotelanga bachuchu net, fo balinga ye. Eza kanema Warrior, fo balinga mpo akomba banake, ah, oyo mpena lipasa papu na biso, moto ya papu na biso. Moi je m'en fous na bainsulte. Baku na chance kwa deux trois personnes atali bacommentaire, mpo bacommentaire natala yango te. Mais lokola nazalaki nouveau na TikTok, nazalaki censé nalanda, et puis après na yo obwaka. Yo oyebi tosala wana bémission, ozomonanga nafandi na otanga commentaire. Yango na bato bafinga na bacommentaire, ce sont des complexés. Soit aza yuma te, soit aza elongi mabe, soit aza foto, soit aza momi moko boye, nayebi te. Po vrai mutu neti nga, so nazalaki ata shulai te, émission ya Margot be ya Bob, so nasepeli, napesi conseil, so namoni intéressé nga te, natali nanga émission, natiki nanga. Mais moto ozwi mpena temps, yo mama na yo, imbécile, yo zoba, yo, ça va pas dans la tête, tu vois que mutu ni osala bien te. Très bien, olobi likambo wake bamikolo ndenge wana, buzoba ezalaka na âge te. Oti kolobanga tutu consort, mais yo nayebi bamikolo ndenge te, nga bi buzoba ezalaka na âge te. Peut-être bango bazalaki mpe vexé na buzoba moko, yango bango mpe bakoti na buzoba, barépondre. Mais attends. Mais naza sûr te ke ntango mosusu barépondre ndenge oyo barépondre virambo. Video ebimaki liboso, bato basali video liboso, namoni kulutu Iyondela, namoni. Sikoyo nakoyebisa eloko moko: Bouboul Yondela, c'est mon oncle, j'ai un grand respect. Tonton Isebola, la même chose. Tonton de tonton. Tonton de tonton, Pelisaka à moto. Nga na ko répondre na place na bango. Te, natuni yo kaka question. Voilà, moi j'ai un grand respect na Koffi Olomide. C'est un papa. Nga kutu na conseil na kopesa te, mais nga mpo na nga namona on dirait mutu lokola Koffi Olomide aa na eloko akoprouve te. Il a tout fait. Mpo na nga nakoloba kaka, faut agarde ane kaka silence. Agardaka na ye maîtrise, ata soki ayoki bazofinga be nini, agarde na ye maîtrise. Mais motu mosusu omoni akosupporta te, vera mbokuta akosupporta te, bo nga na kosupporta ngai na okoka. Mais ntango obiki kaka garde ya silence, ozoba awa ke ata soki oza leader d'opinion, moto akoya kogafele te. Yango nazongeli yo peti, vera mbokuta akoki kosupporte te, bonga oyo na kutu mwana epa na nazonga sikoyo kaka na même video ezo circuler internet, saka babenga video matumba, parce que video wana namoni bato ebele basango bémission, même namoni kutu te na balonga tandis baye kosala yango bémission, kotala video, cela veut dire eza na matumbo, c'est-à-dire baoloba tout droit na Koffi Olomide. Toye komona Laurent Soko aye korépondre, ake kutu au-delà même ya badire na ye. Semeka sindile kere. Kasi ye moko aloba, ah, Laurent Soko ko ye moko aloba nga mama lambeli nga mpondu tutututu, bonga moto alobaki yango. Ah, mais oui. Ah, ya Laurent Soko, semeka sindile kere. Semeka sindile kere, sindi semeki na ngai wana wakoyina semiki na ngai, bonga eza na bavideo ti. Yashu. Oh. Nalobi eh. Zela na Yashu, pardon. Yashu na nini na. Oyebi ka okati nga na osala clip Fatshi Béton. Naza clip Yashu. Na bien. Yashu tout à fait. Na eloko loketo neti Fally alataki na. Eh, wana c'est na arena. Donc ozo copier kaka. Tout kaka. Donc eh boneti loketo, biso bato loketo ti. Eloko fo ezala na loketo mpo loketo eningana, biso olati neti baswa boye. Nalobi eh. Toke tozonga no tozala na sérieux. Tango lobi bien ke moto moko takosupporte buzoba, video wana esikilana oyo baza misato, bakulutu ba misato baosala, baza 4 baosala video, bango nde basali video mpo na yo komona ya Laurent Soko kosala video. Ozomona te en réalité ntango baosala bongo, bango na directement Fally Ipupa, baye bato bazalaka tout proche ya artiste. Omoni, omoni, eza ya makambo mosusu oyo kotunanga nde na permettre yo tunanga makambo ya bayene na biso ya Wenge, je vais répondre poliment. Tunanga makambo bapere na biso, je vais répondre poliment. Tuna ngai makambo ya ngai, ya Lacoste mwa moke, peut-être ya JDT, ya Héritier, je vais répondre. Mais makambo mosusu naza censé korépondre yango te, ezala ya bamusicien, ezala ya banon musicien, naza censé korépondre yango te, voilà. Mais nalobi toke tozonga nano, tomoni na concert Aigle, namoni Didison, mama Ali ya toto toto, bazobina, bazosedosadi, baza pena esengo. Baa bacongolaise ti, baivoirien kutu bayaki na banigérien bayaki, bongo sikoyo bacongolaise baya te? Yebisanga, Didison aza congolaise? Ah non, Didison aza, non, Didison aza quand même mpe star, aye quand même mpe musique ya ya na ye Fally, c'est son ya ndenge naza ya na ye, ndenge Fally aza ya na ye. Toza bana bamusicien, toza famille musicale, donc akoya musique nanga, akoya musique ya Fally. Fally, c'est son yaya nanu ya pale, malgré baclash banini tout, c'est sa sœur. Na azobénéficie na makambo oyo nyonso koto badidi. Bon, muna moto azolingaka aza à l'aise na coin na ye. Ntango yo ozokisi nga kote, bazokisa kote oyo ya ndenge moko. Ntango mosusu Didi Soni mpe osepela te ni mama na ye azozala mwa choqué, ya ndenge moko nga mpe bato bafingi nga, même mama na nga. Mais ntango mosusu otie bamama ya bato wana, mwa mamama kolongwa na maboko ya papa na nga musicien, akita na maboko ya ministre ti lelo, ocomprendre? Mais mutu wana mosu afingi nga mama na nga, so bazwi mpena mama na nga, tosola mpena bien, kokata eloko moko te. Motu afingi nga mama na nga, ayebi te ke mama na nga c'est une femme légendaire, mwasi ya chance oyo ezake papa na nga azwa voiture na âge ya 17 ans na album te, mais na nzembo ya mama na nga Eluzam. Mama na nga alongwa na maboko ya musicien epa papa na nga ya ministre ti lelo, baleki na nga. Donc ça veut dire, ozo comprendre? Mais motu wana afingi nga mama na nga, mais soki batie mama na nga, batie na mama na ye na bapotentialité nyonso, na toute qualité, ntango mosusu omona rien à voir. Nafingi nga mama na nga, mais nga azwaki photo ya mama na nga na publie na TikTok, yana esaki ye nga na kofinga mama na yo te, mais nafingaki ye moko la personne. Bamisu nafinga mpe bango, ese pesanga na photo ya mama na yo, nga mpe napesi yo photo ya mama na nga, topublie, totala nani akofinga mama na moninga. Tu vois? Donc ça veut dire okozokisa moto ya bochoquer moto awa, moto aya choquer yo awa. Baraison didi stone aokendele, azosala makambo na ye, ngai nayebi te, mais nayebi kaka aza congolaise. Miziki na biso ya urn esimbi. Didi Stone ayaki yango avec raison, mpo eza ya na ye congolais, moto aobeta. Na mwana sika mwa Didi Stone ake musique ata existe te, ata musique Afrique na masika Didi Stone akenda. Mais il y a des préférences, il y a des choix aussi là. Ya aigle kaka. Mais oh. Akipe bandule pe Afrique. Pe mama lia ngoto pe ndule pe Afrique. Pe ça bien. Bo siko soka okenda ngo mbala nsima, fo ayebisa yo est ce que ndenge ya musique ayebisa bino ka ya musique? Ah? Ayebisa bino ka ya musique? Bato bayebi bazana ndule. Ah bon. Bato biso bakoma. Bon, tokomokoma to bapia wana telefone na nazangi na so photo moko boye, bopia wana tshombola nga na so photo moko boye na bien ya shu ngai moko mingi yaya, parce que oza yaya, orespectaka nga mingi. Ya shu, ndenge yo omonelaka déjà boya baartiste oyo boza mingi te, bolakisaka biso bana bino na batelevizio, boza ya kokonte. Namona mpe kulutu na papa no mpe kofolem nde azala petit, alakisaka biso bana na ye. Maintenant so omona photo moko eza esirke na internet après kaka makambo ya Didio, namoni photo moko boye, Kofi Olomide na mwana mosusu ya mwasi abimiseli biso, soki mpe aza miss, soki mpe nangi na so photo. Tala kaka, nazwaka mwa moke impression par rapport ya photo oyo nangi nalakisi awa. Namoni photo moko ezosirke na internet, Kofi Olomide na mwana ye. Tala, tala photo, mopao na lifanto ne ke na ya, je pense que ozala ke na ya ye, baza ndi ya mannequin, miss bilo mwa bongo. Abimeli wapi? Nayebi te. Ah, wana foto na vie ye moko, wana foto na vie, wana foto na ye mo mopao, parce que omoni makambo mosusu fo kozala na respect koloba ngo. Makambo mosusu fo kozala na respect koloba ngo. Namoni photo, une belle femme, une belle fille te. Wana makambo batraits na koloba te. Namoni kaka une belle fille et puis bon, wana foto na vie a mannequin, wana foto na vie. Idée eza nini? Mpo mikolo tomoni mwa courant eza ezoleka te na mwana tokoma na Didi Stone, parce que toyebi Didi Stone azalaka la fille plus stylé, bayembaki to. Bon, Didi Stone, eloko moi j'avais admiré Didi Stone, asalaki émission moko oyo déjà alobaka, elakisi que c'est une fille instruite, mwana mayele, mwana malamu, areconnaître papa na ye, areconnaître babienfait ya papa na ye. Alobaki kaka ke pardon, elle a confiance en Dieu, laisser le temps au temps. Donc en tout cas nalandaka badire na ye déjà oyo nga na sina kaka na mama na paka oloba mabe, areconnaître papa na ye, aloba vis-à-vis babienfait ya papa na ye. En tout cas oyo nakoloba yango wana, le reste nge etalinga te. Banda kala tomona la fille oyo kena ya, soki je pense que omona kena ya. Bana bamusicien babimaka au jour au jour, bana bamusicien babimaka au jour au jour. Yanga moko mpe mosusu auti obima mikolo na Hollande. Bana bamusicien babimaka au jour au jour. Nga mpe moko su ya mwasi auti obima mikolo oyo. Donc mare na ye abomba bomba bomba na Rosendal wana, abomba bomba ti alobi. Donc bakutani ntina na basere na ye ya Bruxelles, babengani na basere na ye baoyo ya balondres, ya baparis, ya banini, tutu basololi tutu. Donc bana bamusicien babimaka au jour. Ekozala peut-être mpe vie ayebaki mpe vie ayebaki te, mais nga na confirme nanu te. Donc kutaka na vie. Wana yo moto olakisi nga photo, namoni, nga na confirme te. Kutaki merci na merci na mama si mpe nayambi ye, bazo DG na ambiance kitoko. Soki déjà mama si ayambi ye bien, bon, ozo tokolandaka makambo ezolobama. So mama si ayambi ye bien, seke mama si, donc ça va. Seka oyamba mpe mokolo mosusu Didi Stone, ye aza mama ti babi akomi mama tia kimia. Bandeko baza ebele, baaristote bazali, baelvis bazali, bapeti na nga Diego bazali, baroki bazali, baminu bazali, donc badelpiro bazali. Donc soki atie kimia deja, ayambi nde bino bolobi, mpo nga namoni te nde bino bolobi ke ayambi ye. Donc c'est que bana wana, mwana la fille, notre sœur, aza différente te na Cindy, aza différente te na badelpiro. Donc baza bango to baa bana père. Oyebaka vie na baza ndoi ya papa na nga, oyebi ti bango na bango baantoine, epi bamama na bango baminata. Donc baza mpena bavrai ndoi. Donc oyo mwana Antoine, oyo mpe mwana Antoine, oyo mama Aminata, oyo mpe mama Aminata. Donc aza neti mpena papa epa na nga. Nanga na respect ebele mpe Kofi Olomide asala ebele na musique, et puis nazalaka mpe na babiloko ebele na kopiaka epa na ye artistiquement. Donc c'est ça. Soki mama si ayambi ye, donc c'est que domoni ondire kala pe te bakoyamba badidi Stone, bakoyamba bandeko ebele ebele ebele. Donc c'est bien, alakisiki aza mama. Mais soki mare na biso Semeka Laurence Okoko ayambi ser, soki ayambi ye, donc c'est que ça va. Mais ye moko vi na biso longa, semeki na ngai, semeki na ngai, yebisa ngai. Allez, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci parce que de coucher en plein tournage. Ouais. Fatih Béton. Alors, bah, programme na yo, za comment? Programme ezali, toi na concert na décembre. Po awa epa na ngai komi so olingi ozwa information na nga obe na TikTok na ngai, olingi ozwa information ya bamasa na ngai, ya bandeko to na bango bien ozwa. Nayebi ke ngai na kobeta, je crois, na décembre, et puis lokola single wana Chindo ezobima. Et puis totikali su na lipasa na ngai, nayebi ke pufu nalobela mpe makambo na ye Fally Ipupa atikali na mwa, parce que ngai nazo appuyer na ngai makambo na ye, je m'en fous. Bino mo boyebi ke nakozala porte parole te, nazondima makambo ninga osala ya bien. Donc nayebi ke le 8 Fally aza na Wembley na décembre na Angleterre. Napesi ye su bachance wana, eza mboka na nga mpenza. Nafanda liboso na Poto, na Angleterre, na Londres, navanda na Tottenham. Et puis deuxième événement eza su na mboka na nga susu, na Belgique lisusu, na Bruxelles, na Arena Bruxelles. En tout cas, ba bonne chance. Nga azalaka na problème ya visa te, kosola nanga makambo ya visa te. Nga aza résident na Belgique, kozola nanga makambo ya visa te. Ngai naa na baproblème na nga so na problème na nga, nakendaka na ambassade ya Belgique, nakendaka na maison Schengen te. Eza différent na motu oyo ake na maison Schengen na motu oyo aokende na ambassade. Donc tu vois, bato balukaka visa nde bakokende na ambassade. Nga so voilà, ngai so omoni nga na ambassade, seke nakei nangi, nakenda mosu na mwana na nga moke nabota awa, ake na ya obeta mosu na osala démarche moko esengi, mais nga nakoki koluka visa na ambassade te, ocomprendre? Preuve ane na ndako, bana na nga ndako baa 5, baa babelge, à part baoyo ya libanda oyo nabota libanda. Ozo comprendre? Na ndako na nga, trois filles, deux garçons, babelge. Baoyo ya libanda, ça veut dire que oyo nabota en dehors ya mariage, avant na divorcer. Ça veut dire na Belgique wana naza na 10 enfants na Belgique, sans compter France, Hollande, tout, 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 voilà. Ça veut dire kosumba te, na bota eza investissement à long terme. Bana baba investissement à long terme. Ça veut dire nomoni nga ata navandi ya nawumeli kozala na idée te ke no nakoki koluka visa te. So naa na problème na ambassade na biso na Belgique, naza na mokanda, naza résident, naa na besoin ya koluka visa te, comprendre? Donc so naa na besoin nazala na U Arena oyo ya Belgique, nakozala. So na liste ya bainvité, nakozala bien. Nazoyebi soki naa na besoin visa te, ozo comprendre? Naza na besoin visa te, mpo nga na kozala na besoin visa te. Résident aza na besoin visa te. Mpo ozala na besoin visa, fo ezalaki babotoli yango mokanda définitif. Mo oza na mokanda te. Moi, je suis résident, je suis parent ya baeuropéen, parent ya babelge, parent ya bafrançais, parent ya babelge, parent ya baanglais. Donc naza na besoin visa te, kosola nanga makambo ya visa te. Ah, ok. Voilà. C'est pas grave, tosilisi émission lelo. Voilà. Bato baretenir na passage na yo na émission. Bato baretenir kaka ke non, toza bien. Mikolo show eza ya jete na rayon, donc oya kutu mabe te mpo otutana, ocomprendre? Yo otindi moto afinga nga, na ofinga yo, na ofinga mutu wana te, mpo mutu wana na niveau na nga te. Kasi yango nalobi kala te, bakombe otangama nango fanga na yo. Napesi Trésor Kisisa bambote ebele, bokika bamala, mon cousin Tino Labo, président Libis Lengo, Egi Frank Ayembe, Popol Bakemba, Gelori Ngila le boss, mon petit frère Yankana, et puis Tati Lukusa le beau gosse ya Fredi Ningele, Dekos Mukoko, comme d'hab ndenge ezali, mama ba warrior Florane Mangenda, mama ya bachuchunette, po oyo aza loboko ya droite ya kote ya Fally, loboko ya gauche eza kote na kote, loboko ya bawarrior, kote loboko ya bachuchunette, mama Florane Mangenda. Eyokani. Merci ya Shola mpona tana yo. Merci la petite sœur Sandra Zoka, merci. Allez, vimbisa ngai notre caméraman mikolo na kati ya France, micro Shola, micro. Mikolo na kati ya France et boutique eza kaka moko. Na biso na poto lata pene monde Shola alati pene ba coupe pene boya ya ba Versace boye. Boutique eza kaka moko na kati ya Lyon et pas Dadi Lukombo et Frata Mode. Cela veut dire ngolata ndenge Shola alati pene boye, donc ba Versace boye ya bio, ya Gillette, ya mafuta. Boutique eza kaka moko na kati ya France, na Lyon. Dadi Lukombo, boutique Efrata Mode. C'est-à-dire un monsieur aosala mosala kitoko, alatisa bato tout, honorable, excellence, notable, musicien, playboy, saper na France mobimba. Boutique ezalaka moko na Lyon epai ya Dadi Lukombo, Efrata Mode, certifié par bablanc. Aoteka mpenza bacollection ya kilelo. Boutique kaka moko na France, na Lyon, Dadi Lukombo, Efrata Mode na Lyon. Ngai na mago na valide, parce que bacoupe na yo, bacollection ezotekela biso, tuka ezokóma na kina bato baoloba to mpona Dadi Lukombo, boutique Efrata Mode. Merci na les grands parents Diebwanga, papa na Genovic, le seul vieux qui me reste na kati ya Paris, akomisi mwana biso jeune Obwanga Jika Fiti Joka, famille Jolie Zola. Merci na maître José Bolemba, maître avocat, conseiller, manager. Souvent yalobaka: quand on est beau, on est beau, mais quand on est jaloux, on le restera toute la vie jaloux. Sam Kunku le nécessaire, motema ya madame Aimé Kunku na kati ya Lyon, ne pardon, na kati ya London City. Ya Julie Castello, ya moto Marie ozoyokana te, me tobwaki yo parce que yo oza sere na biso, tolingako mingi. Mwasi ya bio Julie Castello de Brino original. Lelo mpena toka de Banza London TV na kati ya Londres, ko tembe ya te. Namona nanga bachaîne, mais de Banza London TV suka taka de Brino mpena dépassé longo mpena Londres ke ti France mpona kosala reportage na concert ya Fally. Et puis tokomi na suka émission. Merci na maître Bania, très fort, le cas international. Merci na nga aussi na Bob Kokisa na prise de vie, na réalisation. En tout cas, topesi bato nyonso batali biso na émission ya lelo au revoir, tokotani mokolo mosusu, que Dieu nous aide. Allez. De Banza London TV avec De Bruno original.